Nga naye lelo ko expliquer bino makambo moko ebandaki koleka, ça fait déjà plusieurs mois. Bomona Mami Ngeni asala asala ba vidéo, afinga nga. Bino moko boloba na nga, surtout Magali Lomama aloba na nga: "Chimene, korépondre te." Na mpe na batonton na batantine ya nga mpe balingaka nga na makambo wana te, nalobaka te. Ya bato ebele bakomela nga, bapesa nga baconseil: korépondre te, korépondre te. Na banda orépondre bango te. Osako mpa bandi kosala bavidéo, bino mpe kaka bobanda obenga nga, bopesa nga baconseil: koloba te, koloba te. Na nda oloba te, bakomi sato. Sikoyo Yolande akoma obetela nga bastatut, kofinga nga. Akomi ntina point kobenga mwasi ya grand frère na nga na Nantes, ake elobaka na ye babêtises. Alors lelo naolakisa bino ke Chimene mpe alobaka, ayebi koloba. Omoni bamo nyonso oyo bino bofingaka nga, naofinga bino yango lelo. Bami na nga nyonso ya Facebook, bo excuse nga, nabundela bana, oui, mais ntango bakomi kofinga yanga bana, nga mpe lelo naye kofinga ya bango bana, na ya bango bamama, na ya bango batata. Wana mpena asengi mpena bolimbisi na famille na nga. Nayebi ke baza na Facebook awa. Nasengi bino mpena bolimbisi ebele, mais na ofinga mpo yanga mpe mama bafinga yanga, mpe papa bafinga yanga, mpe bana bazofingama yanga, mpe mobali azofingama. Awa na obanda nao na yo, Mami Ngeni. Ngai ayebisola mbongo no na vie na nga, mais yo lia mbongo na nga, osombela yango kutu, même bakisi omela. Mami Ngeni, yo namona yo mbala moko na vie na nga. Lelo okoma koinventele nga bavie bandumba baboye. E Mami Ngeni, bafingaka moto oyebi, yo oyebi nga toke efinganga libola mama na yo. Mami Ngeni, na bandi na yo, ebemba mama na yo, keluka tombe ya mama na yo, place akufa kuna, eh? Même na lumière na nga kuta ndako esiliki, elinga eyokaka nga na bagros mots te. Lumière ya ndako esiliki. Mami Ngeni, na répéter lisu: libolo ya mama na yo, makata ya tata na yo. Mpo nalakisa bino ke bamwana nyonso bofinga nga, nayeba oloba yango. Soki narepetaka yango te, naloba yango te, eza mpo na se respectaka. Naa na mobali, mais mobali na nga craquer, alobi te, trop c'est trop. Lelo finga bango, ozongisela bango. Mami Ngeni, yo oza ta na mwana moko oyo koobimisela yango, bakokani na oyo siso nga na boti. Warren, 21 ans, bac plus 3. Camille, 18 ans, bac ane oyo asalaka na Footlocker. Angie aa na collège, 11 ans. Jadis aa na CM2. David, maternelle. Lucia, 2 ans. Nga kota bandako ya nganga te ya Mami Ngeni, eh. Nayebi ndako ya nganga te. Yo kota bandako ya nganga, yango wana obota bizengi. Nga naza mwana kizengi te, mpo na kota bikotakota te. Blandine Osako, ebembe ya mama abota yo, ebembe ya mama oyo abota mama na yo, ebembe ya tata oyo abota tata na yo, libolo ya mama na yo 10 000 fois. Yolande, ebembe ya mama na yo, ebembe ya babâtarde na bâtard oyo oboti. Kombo wana mposa ofinga bana na nga, naopesa bino siko pouvoir wana, nabandi kopesa bino kanda. Osako, olobi oluka ngo, obetanga, tokutana na nganda te, na afia banganda te. Adresse na nga eza 30 rue de Passereau, 91 130 Ris-Orangis. Soki oza mwasi ya solo, ti samedi so oye na ndako na nga te, tika otanga kombo na nga naozelo. Soki oya mwasi ya solo, Osako, naza kozela yo. Ebembe ya mama na yo fois 1000. Tanga basi oyo bandumba, bino nde bandumba solosolo, bozanga mibali. Chimene, bofinga na mobali na ndako ti bofinga mobali na nga koko. Lelo yo mabi olingi olala na koko na nga, akoma opeso posa, olingi oyiba nga ye, aotikala olingo te. Mami alinga basi lokwa yo te, oboza na basali te. Osako, forme wana, forme nzoto te, fole ona expliquer yo wana mutu monene lokwa dessin animé. Mwana nga nji atalaka merde, to kombo na oni, fils de pute de ta mère ni ta race, imbécile. Dessin animé okombo nango Dora. Moni forme ya mutu na yo, oza ndenge moko na Dora. Blandine Osako, masoko mbata ekota na kati, twin imbécile. Yo osako yo kooloba na ngai yo oleki ngai nao na nini? Osako na bakiti ya baversas ya barbes ya na osomba te jamais. Banda lelo ti nzambe oya biloko wana salte nakotya ngo na palais na nga te, au grand jamais. Na préféré kuna somba babord ezanga kombo, eh? Je préfère ke nazala na Versas oyo. Versas ye moko kutu so amoni yango okanga mapanzi grave. E bokazaka bino bato boye boloba bosangana, bokokoma ata 1000. Omoni nde nabandi kaka video ya liboso lelo na bando oyela bino, bosali na ye, bosali na ye, mpo trop c'est trop. Blandine Osako, yo kofinga bana na ngai, yo okobimisela nga te elobi bwe biloko wana salite mibale minene ba on dirait bapina Michelin, hein? Okobimisa bango, nga nabimisa yanga mibali mibale, hein? Okocomparer bana no mabe wana, bilongi lokola bana mami ngeni, hein? Okocomparer bango na bana na nga? Mais trop c'est trop. Mpo naloba te yango, bomona nga baba Yolande, luka nanu eh, tata reconnaître mwana na yo avo ya obanda ofinga nga. Obimaka na Patrik Mambuku ti atinda obloquer nga. Yo moko kaka obloquer nga, yo moko kaka oya kotémoigner koza na problème na nga te, yo moko kaka odébloquer nga. Omoni nga zoba na yo, obloquer nga, odébloquer nga, le natika yo bongo. Yango nabloquer yo, nalingako lisu pembeni na nga te, mpo asongisongi makambo nyonso bolobaka ezongelaka nga. Yango na écarter bino, mpo nga Chimene natikali osala bino eloko ya mabe te. Conscience na bino, jalousie na bino vis-à-vis na nga, soki natie bafoto na nga na Facebook, yakanisaka nini? Yaya, so ozangi mbongo ya kosomba elamba, etali yo. Nga azalaka na mbongo na nga, mpe mobali na nga piaka nga salaire na ye. Yango omonaka ke nazalaka na nga toujours propre. Soki okoki te makambo ya bilamba, yaya, lala, kota ndako. Patrik Mwambuku wana mwasi na ye, omo ntango bobandi bajeu ya koloba, bomona nga baba, mpo nalobaka te, natala bino kaka na misu, mpo nakomaka Chimene okoma su te. Nayebisi bino, à partir ya lelo Chimene akokomaka lisusu te. Botie libaya na tie libaya, botie libende na tie libende, tokende yango bongo. Bokesi bino banani, hein? Mpo Chimene alobaka te, me nabandi oloba, boyeba yango, à partir ya lelo nabandi oloba. Blandine Osako, libolo ya mama na yo. Mami Ngeni, libolo ya mama na yo. Yo wana mosusu mino ebima lokola piranha. Kombo nena Yolande, libolo ya mama na yo. Adresse na nga Chimene, eh? 30 rue de Passereau, 91 130 Ris Orangis. Soki samedi moko na bino aza liboso porte ndako na nga te, botangaka lisusu kombo na nga te, mpo boza basi te. Bande de fils de pute, bande d'enculés, bande de bâtards, bande de chiennes. Bon niveau na nga bino bokanisa nini? Mpo naloba te, baconseil nde nazwaka epermettaka ke naloba te. Mobali na nga alingaka nga na makambo te. Magali alobaka trop, soki nalobi Magali na orépondre, alingaka te. Même Chantal alingaka te. Nde naza boye, nayebi ke na odécevoir bino ebele, mais c'est pas grave, il fallait nasala yango, mpo trop c'est trop. Mami Ngeni, eh, okende osimba kisi na yo, tosala pacte yo na nga te. Oluka nga na Facebook. Bamingeni, yo moto osala nga demande d'ami na Facebook, yo moto oya kobetela nga vie na yo. Nga na proposa Judi toaider yo. Soki lelo kindoki na yo ezwi Yolande, ezwi Osako, ezwi Judith, faute na nga ta. Ti boolobaka Chimene na Judith bapanzani, me nga na Judith tolobana na biso su te. Botuna Judith, ayebisa bino pourquoi. Mpo Judith nayebisa ye likambo na nga ya vie na nga privé na nga, akenda kobeta yango, ezongela nga na matoi. Yango nazwa distance na nga na mutu na mutu te. Bino bokasi, bino ka bwana droit osala nga mabe, bomona nga zoba na bino mpo nalobaka te. Zoba moto aza te, bocomprendre yango très bien. Osako oza eloko te, nali nzanza eleki yo na importance na vie na nga. Oza eloko te, libola mama na yo. Na répéter leo lisu, omoni, en fait boya na posa napesa bino kanda. Yango leo na ye occasion mpenza opesa bino kanda bien. Samedi bozala na sa ndako, samedi kutu te. Omoni la natikaka mwana nga na ntongo na classe, nakendaka kozwa, nazalaka mpenza libanda. Me osaka kozela nga na nganda te, mpo na afia nganda ndeti yo te. Nabimaka te, navandaka na ndako na nga mpa kokipe vie ya bana na nga. Yango nga asalaka. Et trop c'est trop. Bokesi bino banani? Bokasi na obanga bino. Eh, tana eloko oyo osako Blandine osako wana na lingala bato ya mboka. Hein, outa mboka villageoise. Moi, Chimène, j'ai grandi en France. Je suis là depuis l'âge de 9 ans. J'ai fait les études ici. À l'époque où j'étais à Kin, école natanga les bambino. Tuna ba oyo bayebi les bambino. Mama na nga vie kitoko. Aleki ba mama ya bino nyonso nde bofinga nga wana. Kombo na nga Chimène Kiala. Omoni kombo na nga Kiala. Ezalaka na 10 lettres. Tolongola 5. Botuna bambi oyebisa bino. Famille ya papa na nga ezalaki nani? Bino bokanisaka tokutani na internet osolola bokanisaka biso nyonso toyabata vie moko. E botala éducation na nga, botala na éducation na nga. Après boyeba mwana wana auta wapi. Eh, mais trop c'est trop. Bokesi bino banani? Bino nde boye boloba, boye bosala ba video kofinga bato. Nga mpe leo nalakisi bino ke libola mama wana nayebi koloba ngo, alors mabolo ya bamama na bino. Boya osalela nga video na ozongela bino. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Mami Ngeni yo eloko te. Mami Ngeni yo finga nga ndumba, me ndumba liboso nde yo. Olalaka na mibali ya bato. Musala na okoboma kaka mabala ya bato. Mami Ngeni ozala na rêve oyiba nga koko na nga. Nga kasi Chimène alala na bakoko. Na kasi eza makambo ya soni. Lelo yo komo réveiller. Mais c'est la honte pour toi. C'est vraiment la honte. T'es une chienne. Comment vie na oka mibali ya bato? Hein, Polo Santa, ya bato ya mawi vino yoka soni te. Ba mama Hollande ba baya yo. Ozaka na mutu te. Vie na yo Facebook na Facebook. T'as pas de vie privée. Vie na yo nyonso yoka osala ngo na Facebook ozalaka na ba amis te. Moi j'ai mes amis d'enfance. Bambi, tozikeka na exemple ya Bambi, touti uti bakini wana biso nyonso. Tobanda ovanda na 4000 na Courneuve. Toyebana depuis bomwana. Ntango mosusu bato na Facebook bakanisaka ke yo moto opresenta biso. Eh mami, miyokela mawa. Na masoko wana minene ozalaka nango ndire to solanien, masoko etonda tofina, libolo solo. Obosi ntango banda obenga nga ozolelela nga ke o oh, Chimène, na comprendre te, na osokola plusieurs fois par jour, mais libolo na nga ebimisaka solo. Yo mami oyebi nga po finga nga, oyebi bana nga po finga bango. Yo oza te na mwana akokani na Warren, mwana nga liboso 21 ans, bac plus 3, ya yo kizengi auti okokisa 20 ans, diplôme nini amemeli yo? Diplôme ya soyi, ya bitanga soyi atondisaka ba cantine ya soyi, ebemba mama na yo mami Ngeni, ke luke na cimetière, oyebi place bakunda mama na yo? Oyebi te na age oza nango, oza ya na ngati. Boye moni nde bolinga bopuse nga abu ebe na bando yela bino kaka boye ata ya 2 minutes ata ya 5 minutes na bando yela bino kaka boye na otetela yo mpe libolo ya mama na yo fois 1000 oyoki nga finga nga kaka na bando yela bino boye makata batata na bino kombo olinga bokomisa nga vulgaire na okoma yango mpo na bino na okoma yango mpe mobali yango bokokanisa oboyanga oboyanga te. Il m'a fait une demande en mariage, je vais me marier cette année 2019, je veux me marier et je veux pas me marier pour prouver quoi que ce soit à qui que ce soit. Je veux me marier pour moi parce que j'ai envie, j'estime que à l'âge que j'ai, je dois me marier. Mais je vais pas me marier pour Osako, apesi nga devoir. Yo mutu soi-disant balo divorce pour nini? Hein? Moi c'est libalo divorce pour nini? Basi ya soni. Koyaka koloba makambo mabala te. Mwasi ayaka koloba mwasi ko makambo libala parce que azana mobali pa bala. Yo koloba likambo libala te Osako, oyoka soni te. Kuna na kini balali, awa balali otekaka ngo lokola nguba. Omoi banguba nde batambolaka nango kaka na mitu wana nde mpe otekaka libolo. Nga te, omoni nga place mobali na nga atika nga place pa yaka kokuta nga na ndako. Soki atiki nga na pyjama, aya akuta nga ntango mosusu nalati t-shirt na coupe. Mais aya akuta nga te ndeti bino mibali batiki yo awa, aya akuta kuna mwasi ya bamambele babeti babeti batoboli basilisi. Ta biloko bobili yo Yolande yo kotelema lelo fingaka yo Yolande yo. Okeloba basala bamiss, batya biso wana nzoto, osala miss wana, ona elongi oyo kosala miss, hein? Patrick Mambuku ashini shini shini.